artiste engagé. Merci na bino nyonso na ndenge bo soutenenga vraiment l'anniversaire nanga. Ah vraiment na sengi bino matondo quoi. Et na bulala ba mama Congo. Donc artiste engagé toujours fidèle à ba mama. Hein? Toujours fidèle ndeka to lobayi ke ndeka nemse bino ke. Vraiment il faut na sengi matondo. Il faut na sengi matondo. Et pas ma maman Congo, n'a rien à soutenir en là. Deux les gars, Annie Socrate Mabala, Patti Labelle, Makiese, Mamie Reine Mère, Simone Miguez, Kiza Wes, Mamie Matondo, Vigoudoulou. De la Bayuda TV Colonne, Colonne 2. Julien Domingos, Samuel Lukau, Lionel Mercredi, Moissy, le grand leader Ntimba, Etina Mangele, Honorable Thierry Champagne, Omakinda Dadi Bayola, Michel Tungaso, Nadège Nimi, Mwitu Batoko, Batondoko, Maïs Weiss, Enzondebo, Maître Gims, Shaba Manikongo, Yams, Sid, BFM TV, Africa numéro 1, Aïssa Tiam, Papi Rock Bampangi, Roro Robert, Christian Mengi, Yople Myriam Molemo, Eme Kauma, Voulosi Zindombe, Keti Luntala, vainqueur des dangers, Fifi Ndebo, la guerrière Myriam Chouchouna, Président Mati Mossi, Président Michel Mossabou, Virginie Stone Wayengo. Ezala ki makolo mbota mananga imoya ki kota langa indeo kasi baninga nanga ya motema ya balinga kanga bango baya ki kota langa I baninga nanga ya motema ya balinga kanga bango baya ki kota langa ekufa pona mboka ema président Ndebo chaise Chilombo fourmi rouge Fada Fabrice Essebe, Révérend Caleb Kalonji, Judith Luemba, Lili Liliane, la perle Lipondo, Matiti Boko, Nancy Missy, la Black Line, Annie Mushimba, Cendrillon de Campo, Kimbundo Tony, président Edine Mana. Et président Eddie Nemama.